Bana Nzambe, napesi bino mbote esika nyonso ozwami koyoka mateya na biso lelo. Nzambe azala na bino. Toye po to partager maloba Nzambe. Nzambe oyo tozo mona lelo aza Nzambe. Avant to partager maloba Nzambe, tobondela nanu. Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe, tokumisi yo, Nzambe oza malamu. Nzambe, sunga bana na yo esika nyonso oyo ya bato nyonso bazwami koyoka biso lelo. Nzambe apambola yo, Nzambe asala yo eloko nyonso ozoluka, amona yo, aya kokutana na yo, grâce ya Nzambe alanda yo esika nyonso oyo ozali koyoka biso, na kombo na Yesu tobondeli, amen. Thème na biso, ndenge na expliquer bino, nalobi na koloba na anglais, na otanga na anglais, na koloba na ko expliquer na lingala. Thème na biso lelo alobi "Fear not, fear not", kobanga te, kobanga te. Ata ndenge nini soki bangunya baza ebele, ata ndenge nini soki bato oyo ya mabe baza na zingazinga, ata ndenge soki bato ya ndoki baza ebele, Bible azopesa biso mateya na mateya ya lelo, alobi "Fear not", kobanga na yo te. Ata na ndako oyo ozali, balobi kindoki batondi ebele, balobi bato ya kisoloka bazali, balobi banganga bazali, azoyebisa biso tosala nini? Tobanga te. Toke na thème na biso na Isaïe 41 verset 10 ti le 11. Esaïe 41 verset 10 ti le 11 alobi boye: "Do not be afraid, I am with you. I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you." Verse 11 said, "Those who are angry with you will know the shame of defeat. Those who fight against you will die, and I will disappear from the earth. I am the Lord your God. I strengthen you and say, 'Do not be afraid. I will help you.'" Verse 14 said, "The Lord saying, 'Small and weak are as you are, Israel, do not be afraid. I will help you. I, the Holy God of Israel, am the one who save you.'" Esika totangaki, alobi boye, biso tobanga te, ndenge Bible azoyebisa biso, alobi ye nde mutu oyo azomema biso na nzela nyonso, na façon nyonso. Nzambe oyo tozobelela lelo, ye nde mutu apesi biso nguya na ya grâce mpo tobanda kotambola, tobanda kotelema, tobanda kokende kosala makambo nyonso oyo esengeli biso tosala na mokili oyo. Ata ndenge soki bangunya bazali, biso tobanga bango te. Alobi ata ndenge nini, banguya nyonso bakokufa, bakolumbwa na se ya mabele oyo. Soki okei na ata na verset 12. Alobi, And I will disappear from the earth, I am the Lord your God. Bango nde bakosala nini? Bakobunga na Nzambe aza Nzambe. I strengthen you and say do not be afraid. Ye nde moto azopesa yo makasi, alobi kobanga na yo te, kobanga na yo te. Eloko nyonso oyo ozomona ezokende, ezotambola na nzela oyo toza na yango na mokili oyo. Yeba ke molimo kobangisa mutu eza lokola oyo ya mer, oyo ya mayi babenga mer rouge, ou bien eza lokola Goliath ndenge atelemi liboso ya bana Israel. Soki obangi eloko wana, yeba ke eloko nyonso ozosala na mokili oyo ekosala nini? Ekosimba te. Pona nini? Kobanga eza eloko Nzambe alingaka te. Ye nde mutu akile biso na sa ya mokili oyo. Atiska ozoteka bangunya bazali. Atiska ozosala musala bangunya bazali. Bible azoyebisa biso lelo bien aime kobanga ata mutu moko te ata ndenge nini. Alobi makambo ebele. Alobi oh akoboma yo, akoloba oh akosala boye. Nazoyebisa yo lelo, Nzambe oyo tozobelela, ye nde moto aza na capable kosala makambo nyonso. Lamentation 3 verset 37 alobi, nani akoloba eloko ekoya kokokisama sa Nzambe asinya yango? Eza te. Ata ndenge nini, ata moto moko te akoya koloba ke nakolongola bino na se ya mokili oyo ou bien nakoboma bino. Bible alobi mutu moko aza na droit na ngo te. Soki yo moko ondimi na kati ya bomoyi na yo, yango nde alongi yo. Bon soki yo ondimi te, akolonga yo te. Ata ndenge nini, bato ya oyo ya kindoki, oyo bazalaka na famille, oyo bazalaka na iska, na wenze, oyo bazalaka na place ya musala, Nzambe azoyebisa yo lelo, kobanga ata mutu moko te. Komeka te kobanga bango te. Mpo na nini? Nzambe aza liboso na biso. Ye nde moto asalaka makambo nyonso eya kokokisama na kati ya bomoi na biso. Nguya nyonso oyo ya mabe bazofukama na Nzambe. Nguya nyonso oyo ya mabe bazofuka na Nzambe. Soki Nzambe atelemi na kiti na ye, bango nyonso bazofukama ya liboso ya Nzambe. Nzambe azoyebisa yo lelo, bien-aime, donc Zala kokengela, zala ko makasi, zala kotanga Bible, zala kosambela, ata ndenge nini bangunya bazali. Soki bangunya baza te, okokumisa Nzambe te. Nzambe ayebi ntina oyo atiki bangunya na se ya mokili oyo. Ntango Yesu azobengana, Nzambe azobengana diable likolo, atiki nguya nyonso na maboko na ye. Ye nde moto aye kopesa biso donc pouvoir na monoko na biso na Matthieu 18 verset 18. Alobi eloko nyonso oyo bino bolobi na se ya mokili oyo ekosala nini? Ekokokisama. Lola atosi yango dejà. Mpo na nini? Diable oyo Nzambe atindi na se ya mokili oyo atikeli ye nguya nyonso. Soki atikeli nguya nyonso, Nzambe aye kosala nini? Kopesa biso nguya mosusu oyo biso toza na capable kosala nini? Kolongola ye na nzela. Nzambe azoyebisa biso bien aime, kobanga na yo te. Ata soki balobi basali makambo nyonso ya mabe na liboso ya maison na yo, ya liboso ya ndako na yo, ya liboso ya porte na yo. Soki olali olamuki, sambela, yebisa Nzambe makambo oyo naza na droit, aza na album akolia ngai te. Okomona Nzambe akoyoka yo. Moto azokufa lelo, soki omoni moto wana a perdre foi na ye, abandi kobanga, okomona ke akodaye. Okomona moto soki asali accident, ata ndenge nini bazoloba, alobi nakokufa te. Nzambe, nakokufa te. Nandimi nakokufa te. Okomona ata ndenge nini liwa ekoya komela moto wana te. Toke na 2 Timothy, 2 Timothy 1 verset 7. 2 Timothy 1 verset 7 alobi, For the spirit that God hath give us do not make all intimidate. Instead, his spirit fill us with the power, love, and. And self-control. Molimo oyo Nzambe oyo apesi biso eza eloko ya pamba te, iza eloko ekoya ko intimider biso te. Bon, apesi Molimo oyo ya ye mpo biso tozala na nguya na ya bolingo na kotambola na nzela oyo ya malamu. Yango nde eza Molimo oyo apesi biso. Nzambe oyo tozobelela lelo ayebi eloko yo moko ozoposa yango, ayebi eloko yo moko ozoluka ya ozoluka, ayebi eloko yo moko ozolinga mpo osala. Yango nde alobi Molimo oyo apesi biso eza ya pamba te. Eza Molimo oyo ekosunga biso isika nyonso oyo tozokende na ngo. Yango nde esengeli yo moko obanga te, po yo moko ozolanda, ozokende eglise, ata bangunya nyonso oyo baye kobotela yo mbongo na maboko na yo, po bakende kotia yango na autel na bango. Maloba yango nde nganga azosala makambo nyonso azosala. Baka kisolo eza maloba. Bato oyo bawuti na mayi eza maloba. Yango nde Bible apesaki yo autorite na monoko na yo na Matthieu 18 verset 18. Isika nionso oyo ba nganga balobi, yango nde Bible azoyebisa biso lelo na autorite oyo apesi biso, yango nde yo oza na droit koloba, oza na droit kobebisa yango, oza na droit koloba, lola akosala nini? Akotosa yo. Tokende lisusu na 1 Jean 1 Jean 4 verset 18. 1 Jean 4 verset 18 le 21. Totala eloko Bible azoyebisa biso na yango. Di 1 Jean 4 18 le 21 alobi, There is no fear in love. Soki mutu aza na bolingo, kobanga eza kuna te. Prepare love drive out all fear. So then love have not been made perfect in anyone who is afraid, because fear has to do with the punishment. Moto nyonso oyo azokende na nzela ya bolingo, mwa ye moko asala nini? Abanga eza te. Kobanga bolingo alinga yango te. Soki otali muasi na mobali bazo tambola bayebi bayebi nano bango na donc isika bawuti te bon pona bolingo wana baza nango ata mutu moko te akobanga te po mutu oyo atia mutu oyo panzua na eza te ou bien mutu oyo aboma oyo eza te donc ye azokende na nzela oyo ya malamu. Na kati oyo ya motema ata ndenge nini donc ko koyina yina eza kuna te. Verset 19 alobi we love because God first loved us. Toza na bolingo pona nini? Nzambe alakisi biso bolingo ebandeli. If we saying we love God but hate one we hate our brothers and sister we are lying. For people cannot love God who they have not seen if they do not love brothers and the sister. Soki moto alobi ke alingi Nzambe, bon ye alingi ba ndeko na ye te ou bien ba frère te ou bien ba ma sœur te, mutu wana azokosa. Moto nyonso oyo alingi Nzambe akosala nini? Akolinga, akolinga moninga na ye. Yango nde Bible azo expliquer biso. Alobi lisusu, who they have seen the command that Christ have given us, this is, all who love God must love their brothers and their sisters also. Mutu nionso oyo azo tanga bible ayebi commandement oyo Nzambe ayebisi biso. Bible ayebisi biso mutu nionso oyo alingi Nzambe akolinga oyo ya moninga na ye. Toke lisusu na Psaume, Psaume 34 verset 4 ti le 11, Psaume 34. Tokende na 134 4 ti le 11. Totala eloko Bible azoyebisa biso mpo na kobanga te. 34 verset 4 ti le 11 alobi: "I pray to the Lord and he answer me. He fill me from all my fear." Nasambeli Nzambe, Nzambe ayoki ngai, alongoli ngai na kobanga. Verset 5 alobi: The opposed look to him and they are glad. They will never be disappointed. He helpless called to him and he answered. He saved them from all their trouble. Mutu nyonso oyo aza na eloko te azobenga Nzambe, Nzambe azoyoka ye, ye azolongola ye na makambo nyonso oyo ya mabe oyo azokutana na yango. Yango nde Nzambe azolakisa biso bolingo. Ata masumu nyonso oyo tosalaki, Nzambe azotala yango te. Ata mbeba nyonso oyo totambwisi na yango, Nzambe azotala yango te. Boye tala biso tozobenga ye, ye azosala nini? Azosunga biso na makambo nyonso wana. Verset 7 alobi: "His angel guide those who honor the Lord." Ange na ye azosala nini? Azocouvrir bato nyonso oyo bazotosa Nzambe. "And rescue them from the danger." Azobimisa bango na libulu oyo ya mabe esika bakweyaki. "Find out for yourself how good the Lord is." Alobi tala mpo na yo moko ndenge Nzambe oyo ya biso aza malamu mpo na biso. "Happy are those who find safe with him." Those, bato oyo bato bamoni oyo ndenge Nzambe ye azomema biso. Verset 9 alobi: "Honor the Lord, all ya honor the Lord, all his people." Tosa, donc kumisa Nzambe na bato oyo ya ye. "Those who obey him has all they need." Bato nyonso oyo bazotosa Nzambe, Nzambe azopesa bango eloko nyonso oyo yo moko ozoluka na se ya mokili oyo. Peut-être yo ozosenga Nzambe mbongo. Bon, Nzambe amoni soki apesi yo mbongo, peut-être na nzela okokufa. Ye akobanda nano abongisa bomoi na yo, akobanda nano apesa yo nguya, akobanda nano ayoka yo mpo na makambo nyonso oyo ozosala eza na zingazinga na yo. Yango nde akosala nano eloko ya liboso avant abanda kotosa uba abanda koyoka yo, abanda kosala makambo nyonso oyo yo moko ozosenga ye. "Even lion goes hunger for look of food, but those who obey the Lord lack nothing good." Ata eyo azotambola, azokende mpo asala nini? Ake koluka eloko ye moko akolia. Bon, Nzambe oyo tozobelela lelo na bato na ye, na bato oyo bazotosa ye, Nzambe alobi: nazopesa bango makambo nyonso oyo bango nde bazoluka na se ya mokili oyo, na biloko kolia chaque jour. Verset 11 alobi: "Come, my younger friend, and listen to me, and I will teach you to honor the Lord." Ndeko na ngai, pusana pembeni, nakotalisa yo, nakolakisa yo nzela mpo yo mokosala nini? Otosa Nzambe. Bien aimé, na naexpliquer yo mpo yo moko oyoka. Bato Nzambe bapesaka mayele eza bato oyo bazotosa ye. Bato Nzambe bapesaka mbongo eza bato oyo bazotosa eloko Nzambe azosala nini? Azosala. Soki yo moko ozotosa Nzambe te, yeba ke Nzambe oyo azoyoka yo. Soki okei na Isaïe 59, otangi 1 na ntina 2, alobi: litoi na ngai eza kokangama te mpo nayoka kolela na yo, maboko na ngai eza mokuse te mpo nasala nini? Nabenda yo esika oza na kati ya libulu. Bo ye nde aza Nzambe, ye aza na makambo nyonso, na capable kosala makambo nyonso. C'est-à-dire que bato nyonso oyo Nzambe azo tosa, azo sala eloko nyonso oyo bazo azo senga Nzambe, eza kaka bato oyo azo tosa eloko Nzambe azo commander bango. Oyo o comprendre yango. Joshua 1 verset 9 alobi, Remember that I have commanded you to be determined and confident, do not be afraid or disgraced. For I, the Lord your God, am with you wherever you go. Bible abandi koyebisa Joshua, be determined. Donc yo kozala kokende, ata mutu moko te abungisa yo na nzela eza te, ata mutu moko te alakisa yo makambo ya mabe eza te. Alobi zala kokende, zala kosala mosala na ye, zala kotambola na nzela ya malamu. Mpo na nini ngai mutu natindi yo mpo yo moko osala makambo nyonso oyo Nzambe azoyebisa yo? Bien-aime, yeba ke mutu nyonso oyo papa na ye aza na lola, ye aza na problème susu te. Ata ndenge nini soki banguna batelemi, balingi balongola ye na se ya mokili oyo, Nzambe oyo tozobelela aza na capable kosala makambo nyonso. Ata soki oza na kati avion, avion esengeli ezala na problème ou bien ezo bouger mpo akweya, Bible alobi kobanga na yo te. Nzambe oyo aza na capable azosala makambo nyonso. Ata soki oza na voyage na mutuka, ezala na moto, Nzambe aza na droit kosala makambo nyonso. Yoka ke Nzambe asalaka mpo na mutu moko, donc azoyokola bato nyonso oyo nzela ata ndenge nini. Mpo na mutu moko, Nzambe azotambwisa makambo nyonso mpo ekende malamu na se ya bomoi ya bato. Tokende na Esaïe 34, Esaïe, sorry, Esaïe 35 verset 4. Esaïe 35 verset 4 alobi, na verset 4 alobi: Tell everyone who is discouraged, be strong and do not be afraid. God is coming to your rescue, coming to punish your enemy. Nazoyebisa yo lelo, ata soki yo moko ozongi nsima, foi na yo eza kokita, Bible azoyebisa yo lelo, nayebisa yo, telema esika nyonso oyo ozali. Nzambe azopesa yo makasi, Nzambe azosunga yo, Nzambe azolongola baennemi na yo nyonso na se ya mokili oyo. Ya bato mingi, bango nde baza na kati ya famille na bango, bako de tata mwasi ou bien tata ya mobali ou bien leki ya mobali aza na mbongo, azolinga abotela yo eloko. Nani aza na droit kosunga yo? Eza Nzambe. Nani aza pembeni na yo kobimisa yo na libulu oyo ozo moko olingi okwea na kati? Eza Nzambe. Bien aimé, zwa makolo na yo mibale, fukama, banda kolela epa Nzambe. Nzambe oyo ozobelela, ye nde mutu akoya asala nini? Abundela yo bitumba oyo yo moko okoki na yo te. Ata bato oyo mingi bazokende na kombo na yo na kisoloki, na nganga, ata ndenge nini na mai, Nzambe aza na droit kosala nini? Kolongola bango na se ya mokili oyo. Baennemi na yo nyonso, bango nde nyonso ekofukama, mpo Nzambe oyo tozobelela aza mutu te. Nzambe oyo tozobelela aza Nzambe oyo ayokaka. Tokende lisusu na Joshua 8 verset 1. Alobi: The Lord said to Joshua, take all the soldiers with you and go up to Ai. Do not be afraid or discouraged. I will give you victory over the king of Ai, he, his people, city. And the land will be yours. Tala eloko Nzambe ayebisi Joshua oyo awa, alobi zwa soda na yo nyonso, mema bango na East, bino bokende mpo na bitumba, kobanga na yo eloko moko te. Ngai moko nakoya, mabele wana oyo bino bozoluka, alobi nakosala nini? Nakopesa bino mabele wana. Yeba ke Nzambe aza Nzambe ya bitumba. Nzambe aza Nzambe oyo ayokaka. Aza Nzambe oyo akendaka bitumba, alongaka. Yango nde abandi koyebisa Joshua, alobi, Kobanga na ye eloko moko te, kende, okolonga, kende, okokota na kati ya mabele wana, kende, nakopesa yo mabele wana na maboko na yo. Ata ndenge nini, kobanga na yo te, Nzambe oyo tozobelela lelo aza Nzambe oyo ayokaka, aza Nzambe oyo asalisaka biso, aza Nzambe ye moko alandaka biso heure nyonso. Tokei na Psaume 27 verset 3. Psaume 27 verset 3 alobi, Even if a whole army surrender me, I will not be afraid. Even if enemy attack me, I will still trust God. Alobi ata soki bato oyo ya soda batando bakangi ngai na nzela nyonso, alobi nakobanga te. Ata soki bangunya batelemi mpo batake ngai, mpo batake ngai, alobi ata ndenge nini, alobi nakosala nini? Nakobanga te, mpo nayebi Nzambe oyo azosala nini? Azomema ngai. Alobi akolongola bango na nzela, akolasa bango eloko oyo ayeba ke aza Nzambe oyo ya solo. Nzambe oyo tozobela lelo aza mutu te. Tosa Nzambe, otosi maloba ya Nzambe. Soki tokei lisusu na 146 verset 1 tire 3, 146 verset 1 tire 3 alobi, God is our shelter and strength, always ready to help in time of trouble. So we will not be afraid even if the earth is shaking and the moon and the mountain fall onto the ocean deeper. Verse 3 alobi, even if the sea roll and the ground and the hill are shaken by the voices. Nzambe abandi koyebisa biso, bien-aime, esika nyonso oyo ozwaki, ata ndenge nini, alobi ye nde mutu aza kokengela biso, ye nde mutu azopesa biso nguya, ye nde mutu azalaka na biso heure nyonso, ye nde mutu donc ayakaka noki mpo tango toza na problème. Alobi awa, alobi ata soki donc mokili ezoningana, ata soki sanza ezoningana, ata soki place nyonso ezoningana, Bible alobi biso tobanga na biso te. Ye nde mutu asalaka makambo nyonso, ye nde mutu asali makambo nyonso esala nini? Ezala. Bien aime, nazoyebisa yo lelo, landa Nzambe. Nzambe oyo tozokende, ye nde mutu azomema biso na nzela. Kobanga ata mutu moko te, tobanga ata mutu ata ndenge nini te, mpo Nzambe oyo tozobelela, ye nde mutu azomema biso na nzela ya malamu, azomema biso na ndenge biso tozokende na yango. Naza mwana na bino, aza evangeliste Christian, naza na eglise, nawuti na eglise anglicane oyo eza na Basalakala numero 11, commune Kalamu. Basalakala numero 11, commune Kalamu. Numero na ngai oyo ya WhatsApp na ya appel normal eza 09 09 49 60 7 6 7, 09 99 09 49 60 7 6 7. Soki obengi ngai oyo ya WhatsApp ou olingi appel oyo ya normal, okobenga, tokosolola. Nzambe asunga yo, Nzambe azala na bino. Nzambe abatela bino. Tobondela. Nzambe, tokumisi yo, biso Messi, na makambo nyonso oyo osali, makambo nyonso oyo olakisi biso lelo, na ndenge yo moko oteya biso. Nzambe, tozobelela yo, sunga biso na makambo nyonso. Bato nyonso oyo bakoyoka mateya oyo, Nzambe, okosunga bango. Nzambe, mateya oyo ekomema bango na nzela ya mosusu, mpo bango nde bayeba, bacomprendre kobanga ewutaka epai na yo te. Donc yo oza Nzambe oyo ya bitumba, yo nde okolonga bato nyonso, makambo nyonso, problème na biso nyonso totia yango na maboko na yo. Sunga biso esika nyonso oyo tosali mambeba contre yo, limbisa biso na kombo na Yesu tobondeli, amen.